Namasina quartier de Nzela et Baby Potopoto. Ba Baby Seli Nzela bien bien reportage. Y'a Paul Tosua. Awa na quartier de ya commune ya Masina ba direction locale la Bitula. Direction ya se ya pont pe ba rue Feshi Malembe pe dispensaire et bébé na ndenge ya grave bande ko ba bolingo. Population ezali konyo kwa ma parce que moyen ya kotambola malamu pona ko kenda ko sala misala ezali te likolo ya salité pe potopoto en plein capital et en plein 21e siècle mobimba. Boyo kabino moko lolenge population ezali ko lelisa lokole. Ya kosala ka salongo chaque samedi liboso mapango na bino de façon que potopoto oyo pe salité elongwa mpote bo vivre penza lokola bato tala ete ya bino bote yami nzela ya mokali toujours yombo ezali ko continuer ka kobeba bolanda reportage oyo ko kamwa bande ko ya route mokali tilelo bazo continuer ko lela pona nzela na bango ndenge zo continuer ko panzana na lingala fasito lakse bino nenzelo ezaki muke kasi tala lelo ndenge bongwane makadame bukali na ndenge ko sakana te tala niveau makadame tikali na sika mabele komi soki mbule beti maye tonaka na ndenge ko sakana te kotoyo difficulté à transport na ndenge ko sakana te la plupart ami tuka bozo mona zo kota kotoyo eza pona bolingo sino te ba chauffeur ebele si ba kimapo mituka na bango beba kapa mapamba transport ekoma pasi voire même bandeko bakoma kodimela mituka poko wele la soke leki batu bandimi ba matata na koya mupanzi na ndeko kuta chinois diembeli ko kamwa baya batala biso njela oyo njela na biso bebi mingi mwaye kotambola ezate sutu mituka batu mituka bajomo na pati banjela nyo sozo batu bonisa kuna zomo atina ba prince wapi lemba ba banja nene ba osa ya biso kucha mokalio kuleza kufa mwe biso tofuti ba vignette to futi ba vide mbon wana za pona misala metana li bulu ko pele de do kemba de do nyoka ma biso ba chauffeur sango ndela biso basa se ya solo gouvernement provincial ndenge population ya njili na deuxième entrée ba komi ko sepela bande ko pe ya komi na kimateke na route mokali ba sengo tala kana bango na milito pona bango match za mabe eza vraiment ya prolongation ya solo